Kaka, bozoleka. Ah, il faut se faire ainsi. Bonsoir tout le monde. Balobieko ezali parler à papa, donc nangoka oyo moto soko longe na ndaka ba papa soko bimena nenga mabe ezalaka bien te. Donc mwana oyo abungaka ba papa na ye aza mwana modi. Donc yango bomoni ki naza awa nazo évoluer niveau Europe et awa nasalaki mouvement naye aussi sa single oyo nazosala yango nalingaki naleka papa na ngai le roi de la forêt oyo nasala ngai nazalaka na ngai motu pamba nazalaka na ngai motu moko boye mais lelo grâce à le roi de la forêt naza oyo naza lelo donc yango mpo nalingi nabeta tour na palais namona bino bana bazamba voilà merci. Ah, merci pour toi de la guimard, mais c'est pas tout. Alors, disons qu'on a un salon pour tout le Cameroun. Qui parle vous avez passé par la Suisse. C'est moi qui suis voilà, on remercie papa d'avoir ça là pour la vie. Il y a ma corps et on s'adore. J'espère que tout à l'heure, ma porte est la mignonne, hey, la mignonne, Tracy Mbelenga bro, Tracy Mbelenga bro, kata. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grâce Beauté. Vous avez constaté depuis hier que vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grâce Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grâce Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'y mobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Le numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler en appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas. Nos clients, donc clientes, partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13. 60 et 13. Voilà. Pour ce pas la biso à la solution là au bangate. Donc maman utiliser un produit, il y a hydroquinone, pas javel, pas tube, pas sulfate. Au bangate, dernière chance ya pour sonayo et ça la Grâce Beauté. Tout ça là kaba produit naturel à base de fruits pour encore réparer ba poso. Ba papa bobo salate pour la mandef to réparer capé ba bouton ya mandef. Ba mama toza wana pour encore arranger poso pour encore faire sa uniformité. Kolongola banduta kolongola ba tâche. Donc boya bozala bienvenue dans Grâce Beauté. Wow!
te. Nzambe o. Yo. Otani. Ozolula ya bato. Ya yo pe koki kokoma bongo. Na pomade awa toza. Na pomade awa toza. Ngai mwasi na ngai okuma. Olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne. www.awatoza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse Yakosomba Pomade Awatoza 70 rue Marcadet 18e arrondissement métro Marcadet ligne 4. Pomade Awatoza isalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo bokeba na pirate mpona kovilisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamme ya pomade Awatoza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois osu résultat. Sali. Na pomade Awatoza mwasi na ngai pa komi nango kibokon. Na pomade Awatoza. C'est moi tout seul qui voilà on remercie papa d'avoir ça là pour la biso et ma corée on s'allait j'espère que tout à l'heure ma porte de yep biso songi to yetu papa accordé quelque chose mais n'avons pas la minute pour aider pour tout ça dans ma solo après brouiller banni nous tout ça la faire vous en avez posé kaka ozoleka il faut expliquer la français. Bonsoir à tout le monde. Balobi ko ezali parler à papa donc nangoka oyo moto soko longwe na ndaka ba papa soko bimena nenga mabe ezalaka bien te. Donc mwana oyo abungaka ba papa na ye aza mwana modi. Donc yango bomoni ke naza awa nazo évoluer niveau ya rock et awa nasalaki mouvement naye aussi sa single oyo nazosala yango nalingaki naleka papa na ngai le roi de la forêt oyo nasala ngai nazalaka na ngai motu pamba nazalaka na ngai motu moko boye mais lelo grâce à le roi de la forêt naza oyo naza lelo donc yango mpo nalingi nabeta tour na pale namona bino bana na zamba voilà merci. Ah, merci de comprendre que les membres de tout cas tout. Alors tu dis qu'on a un salon pour te le capolino. Qui parle où est passé par la scie. Sans scie là où est ma petite.
La mignonne, hey, la mignonne, Tracy Mbelenga Pro, Tracy Mbelenga Pro, Kata.